La muka, la muka, yo jaliko, la la, eh. De Konangai, tango ya biso ya culte bandi, biso bas habitué ya culte ya tongo na bisika tozwami, tikayete to banaliyanga ni na biso na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto to telemi na koyembela boboto na yawe pe boyenge bene na ye na koyembela nzambe na ngai batango nyonso. Amen, amen. To telemi to koyemba nzembo ya 21 lingala na nzembo ya lingala. Hello, Winga, na tongo na lobi na motema. Merci, Tozalaki, Bato Yako Kufa na Pongi, Meyo Bestim Bata na Yo, Yabo Moi, Nakola Sabiso, Kope Sabiso, Mokola Lelo, Dikabo Muneno, et Lekima Kaponyoso, Mingi Bangiaki Bamona Yango, Kasibazariko Benga Bango, Natongo Yelelo, Bibembe, Bamusu, Bakangami, na Pas Yandenge, Nandenge, O Nzambe, Joan Kembo, Machanjoli, Bonisama Boto, Batoa Kufi, Sungabo, Bazana Pas Yandenge, Nandenge, O Nzambe, To Petit Pay, Bomoi, Nabiso, Mulimo Nabiso, Maboko na Yo. Oyebi moto na moto, etamboli, nini asali, nini oyezali komeya bomoi na moto. Nzambe libisa masumu ya moko, na bisika bazwami, petoni sabiso na mudimo na yo, bondeli bongo na komo na yo, Yesu, mkolo pe mobikisi na biso. Amen. Amen. Ba tata na ba mama, maloba na nzambe zali koloba na biso, boye ete, nazali na esengo, soki balobeli ngai. Tika ete tokene nandako na Yahweh. Amen. Amen. Zali na maloba wana tolingi to yambana na komo na Yesu Masia. Banana group na animation basali ya nzambe nyonso ya wenze ndenge to zwami to banyawa na bawe bavane na mikili mususu kuna na poto Amerika, Afrika, Kongo mobimba bawe bazali ko yoka biso na audio. To yaka na biso. Alangwe. Ya Tanzania. Apambo na biso be Zembo to
to sengi nzembo na groupe na animation to telemant to pesa na mbote to yambana na komo na Yesu Kristo. Zambadi la posa no yale. Abonde na yambo ite toyo kama lwa na nzambe. Nzambe na nguya na tango oyo tomemi basani na biso ya pamba. Tango ekoki oyo nzambe yoko tundisa. Basani oyo tostili komema epai na yo. Oo na nzela na maloba. Nzambe tundisa basani na biso. Fe tango oyo Yesu Kristo Masia.
sika mitema na biso, makanisi na biso, na tango ya vanda nye, kwete tu ningiko lia, milia na bomoy, Yesu Kristo, sunga biso mkolo. Pe sunga mosali na yo, oyo poni na tongo na lelo, oya koleisa biso maloba, nzambe tika, yo osale la ye, pe la moko, na ndenge yo poni ye, katina mosala na yo. Tango yo tika, milimo nyoso, ebanda nye, nde yo uloba, na boso na mosali na yo, na maloba tu nye koyoka. Zolo kumpe masanjo. Amen. Amen. Maloba na biso ya sanza ya lelo, décembre pona kosukisa mobu, Eteni ya sanza ezali na 1 Pierre chapitre 3 verset 18 yo motwali na Bible ya anglais ya français tanga kuna kote ozali biso to kotanga na français pe na lingala. Christ a souffert une fois pour les péchés, lui juste pour des injustes, afin de nous amener à Dieu, ayant été mis à mort quant à la chair, mais ayant été rendu vivant quant à l'esprit. Jambi Kristo akufaki pona masumu mbala moko pona libela. Ye moyenge bene pona bokeseni ete abele misa biso na njambe abomana maki soko na nzoto na yempe ajalisami na bomoi na molimo. Amen. Amen. Toko telema, toko yema imi na biso ya liboso. Isondolanga meso kuna Isendola meso kuna yongo eti usalu sukuna na Jachari chapitre 3 verset 8 à 10 totangi yango na komo na Yesu Masia na français yo moto ali na Bible ya lingala kikongo anglais tanga na isiko yo zali kuna. Et donc et écoute donc Josué souverain sacrificateur, toi et tes compagnons qui sont assis devant toi, car ce sont des hommes qui serviront des signes. Voici, je ferai venir mon serviteur, le germe. Car voici, pour ce qui est de la pierre que j'ai placée devant Josué,
il a sept yeux sur cette seule pierre. Voici, je graverai moi-même ce qui doit y être gravé, dit l'Éternel des armées. Et j'enlèverai l'iniquité de ce pays en un jour, et en ce jour-là, dit l'Éternel des armées, vous vous inviterez les uns les autres sous la vigne et sous le figuier. Amen. Amen. Et yenga mobimbo yo to bandaki lundi le jeudi, maman elle comme va passer biso. Voici ton roi vient. Tala mokonzi na yo. Aye aye. Tala mokonzi na yo aye. Ba tata na ba mama. Sanza ya décembre biso nyoso to yebi te verba de la fin le 25. Nyoto yamaka mukonzi wa lekiba kondinyoso. Bongo te, eh? Bongo. Mimbota maya isuma. Tia. Wana biso nyoso to yebi yango. Alors, mukonzi aye. Mukonzi azali koya ezali isuma siya. Tongo to yebaka. Biso bao to koli na bamboka. To yebaka tisoki ba lobi. Chef de district azali koya akuna. E to mwona ka bamboka ezala ka probe. Paske ifo bambongisa. Tango ye azali koya yakaka na ba mbulumbulu na ba gendarme mwa dans l'époque na yeba ki makambo wana na ba mboka alors ce qui va lobby chef de canton azali koya ou bien chef de district mboka ba mboka donc komi pro fo ba sala ba bala bala ba bomisa ba wese ce qui va yiko kuta wese te aujourd'hui li kambo na ba zamonde. Et au moins, on a mon congé pour Kazali, pour Bélé, la bonne bonne savicica, et bon bonne savanda, ou y'a pas qu'on y a, c'est comme ça, hein? Ils sont dans la boque, c'est la qui bon. Donc, et au moins, on a mon camicoloana, par la balati, bakosala, même si c'est 3 km. Bakosala! Donc, vous voyez que moque est bien. Même Baba, moi, banda, comme ça. Et moque, il prend le balo, pango, bala bala. Parce que mon conti azo yaka. Mon conti azo yaka. Tant mon conti pas azali ko ya, ni kote wana pe, bato ba pe saka makamo na bango. Bon kote, eh? Bon. Bato profite. Et puis bango pe, bon bazo yaka mon conti. Il faut pas bongi sa bien. Ba bongi sa bien. Parce qu'il faut pas bongi sa. Et si kako lala, ba bongi sa ye. Et lo kako liya, bilo. Et tout ça là, pour que ici ma mote ma ya mon conti. Bon kote, eh? Bon. Ce qui peut yami ma liya. Et si à copé sa bino et le copo conséga, donc y a voilà ma moque et avec au bouna et n'a mot cannabis au balaco et où est la nini, bako où est la passe à la village centre et à tout bako bongisa parce que ceux qui battent bino le cola village centre ni bisipoyo bambo kamosu et yaka kosala kaba réunion même voir et penaba chance yako bako bako tia bilo le cola à l'école n'a misika donc les gens se battaient. Na kanisi wana ni makamu ya mokili tomona kabongo. Paske mokonditangwa ya bopesi makamu, e mokonditangwa kwa ya pe ane likamwa kotika. E si utuso kina mokonja mboka, tangwa ya kakanakata mboka, anzanga kakotika ka envelope te. Pona le koro wubon, bino la wanini bon, batiki. E se komsa, ni tango batoka, yoka kande wana ba. Non, biso bebeba nimi, tozo yama mokonje, sengeli to bongisa. E so ki to bongisi, nasibakuna pe, mokonzi azane eloko akomema na biso. Bongo te, eh? Bongo. Biso bana na nzambe, mapambo le to lukaka. Epai na ye, bongisi mpe biso, to bongisa mitema na biso. Alors, ma loba oto uti kotanga, to yebia awa, ezali jachari parmi les prophètes, ba petit prophète, oto yebi, paske, yepe azalaki na kati kati na ba oba alaki ba sakole. Ba oba azalaki popesa, ma loba na nzambe. Alors, yé, azali koloba, na bana ya Israël, ba oyo après 70 ans de captivité, na Babylone, ba zongaki, na Jérusalem, pour que ba tonga, Jérusalem, ba dongsa, ba tonga, ba murpe, ba tonga, ndako ya nzambe. Alors, yé, alay parmi, ba oyo, ba sakolaki mandoba, na kati na mandoba na yé, oyo to wuti ko talawa, yé azali kolaksa ngolu, oyezali ko monana na katikati na bana na nzambe pour que ba zongsa
et ça le loto et yamba yanzambe batonga et s'il faut voir aussi na kotonga pe ville ba mosa ville na bango me ba kokoba et vision na ye ezali kotali sa makambo mibale liboso ko bongisa ko yana ya messia ya liboso po ya kalokola mo na nzoto po na ko ya ko bikisa bato et puis vision na ye mususu ni koya ya mibale ya messia oya koyaka pona kusamisa donc apesi koya ya liboso oya yisa yakaki na nzoto atamboli ya bikisi bato ni na oyo yisu akoya pona kusamisa mokili pe ko dwa bana na nzambe komema oyo Jean 14 1 azali koloba na biso le 1 à 2 que na keina pe ko bomisa bino bisika na kozonga kozwa bino. Alors kuna piya azali kolobela na kati na ba verset ototangi oyo azali kotalisa libanga libanga wana nzambati il s'agit de Jésus-Christ oyo tango tozali kotanga na Romains 9 33 Ephésiens 2 20 bazali koloba na biso la pierre angulaire wana ni Yesu Masia oyo ba prophète parce que vous avez été édifié sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire. Ni wana oyo ye abanaki, ye jachari asakolaki. Nabana, ya tango wana tona, lingomba ya tango wana. Et kuna yazali koloba, cette pierre vivante qui représente le temple de Dieu, le peuple de Dieu, ye libanga wana oyo, oyo to ye makawa ye libanga ya talo, hein, si vous pouvez nous chanter ça. Yemba Libanga ya talo Libanga ya talo Libanga ya talo là qui représente le temple et le peuple de Dieu. Cette même pierre vivante qui représente Jésus-Christ et ses disciples et cette même pierre-là représente le royaume messianique qui apportera enfin la paix et la prospérité. Donc, Niwana verset 10, Ezali Kolobanabiso, en ce jour-là, dit l'Éternel des armées, vous vous inviterez les uns les autres sur la vigne et sous le figuier. Donc, cette bénédiction-là, que cette pierre-là représente, c'est Jésus-Christ. Nikuna batata na babama, oh, tale sengo li banga ya talo, to wuki ko yemba, yisu li banga ya talo, to zali ko yamba, biso to yamba, yendenge nini, nimo tuna na tongo ya lilo. Lomi ba nubela ki, na peuple ya Jérusalem, oye utaki, 70 ans après la captivité, ba zongi, poba tonga lisusu ndako nzambe mena kaja botongi ya nzambe bazalaki kodzela mwana motama ya Yesu ma yeah. C'est ce qu'il voulait dire. Nous sommes en train de reconstruire la ville, mais nous attendons aussi le Messie, le germe. La Bible nous parle du germe ici. Donc le germe, il s'agit de qui? De Jésus Christ. Oh ba tata na ba mama libanga ya talo oyo tozali koyamba okoyamba yango ndenge nini. Yangwana na dobaki tibiso na bamboka kuna tamo toko yamba mokonji. To bongisa. To bongisa pe. Bengana yo. Bongisa. Ndege nino ko yamba mokonji. Moneno ya zali ko ya. Kaka na mbindo yo. Owuti depuis janvier. Ti tala nzama kosi decembre. Esengo oto esengo te. Mingi bakufi. Mabule ezalaki. Mabakupe ezalaki. Menyo so wana tokufi tenza bazali ko batela biso. Esengo oto esengo te. Esengo. Yo yamba yendenge nini. Yo bongisa. Bongisa. Mokonji monena azali ko ya. Et quand je prends l'image. Oyo Jésus a keko bota mananda ko ya. Ya meme. Isi ko yo batufi ezali. Na inzo ina. Ba me kombola. Mais il, ça représente quoi? Notre cœur. Oye, toni na makambo ya mabe. Bongo te, eh? Bongo. Ba kombi yango, me yo pe komba motema na yo. Ya mamo konzi na yo. Na 60 jours oyo, oyo isi obanaki ko pesa makamono
tout le mois de novembre, au Pessi, au continu décembre, et c'est votre, et c'est votre. Et c'est ça passe, Nayo. Mais bon, il s'appelle Motema. Tu reçois un chef d'acosalité. Est-ce qu'il va bien? À comment est-ce que vous avez même? T'es bon, il s'appelle. Et tant que vous avez bon, il s'appelle. Je ne vais pas payer, parce que ce que tu vas dire au chef, c'est que vous avez un bambouka. Tu as dit que tu as fait ça, ma le chef, avant de partir, a côté enveloppe. Oyo, tu as l'école. Oyo, tu as. Et Jésus aussi vient avec cette bénédiction-là. Oyo, tu as fait ça, biso. Voilà pourquoi cette pierre représente le royaume messianique qui apportera la paix et la prospérité. Pour la Koloba, Kimia, Azot, même Abiso, Kimia, Azot, Pesa, Biso, Pé, Bo, Mengo, To, le bonheur, et Sengo, Bo, Lamu. Alors, Tata, Bogisa, Motema, Yo, Yawana, 60 jours, Ozonuka, Ma Pamoli, Ozonuka, Libala, O, Lokoni, Lokoko, O, Kopesa, Naye. Voici mon problème, chef. Voici mon problème, Jésus-Christ. Mena Sima, j'y suis à côté de toi, Bogote. Bogote, hein? Bon, bon, bon. Loko. Bogisa monte, manel. Tika nzamba pamula mande. Amen. Amen. Toko, telema, toko, lobe la maluma nabiso yatango nyonso, do sambo nabiso to do bakana acte 4, 29, to funda bayini, to funda bangoba to bazo salabiso pasi. Acte 4, 29, toke? Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Et oui. Oh,
lingi o telemi soki o lingi o vande o kwe mabolongo soki o lingi o lali pesa likambo na yo mokonzi ye wana asia ye pesa likambo na yo na 60 jours oyo nini ezotungisa libota na yo nini ezotungisa bomoi na yo yango wana towuti koyemba libondeli towuti kosala elanda na oyo mpe mosali na nzambe papa Fred akosala mpona kopesa bapasi na biso tobundeli na bapasi na ngai nyonso kolo amemaki yango lekuluso na bapasi na ngai nyonso kolo amemaki yango lekuluso ekumisa ye kumisa ye na esengo mokonzi na bakonzi nkumu na bakumu yo moto ozali na nguya ya koleka likolo ya banguya nyonso bana na yo na molongo mobimba bazali na makambo ya ndenge na ndenge oyo ezali kotungisa bango koya na yo ezali ya pamba te mpo ete yo mokonzi oye na eloko na makabo oye mpona kokangola oye mpona kobikisa oye mpona kosunga bana na yo. Ton ministère est basé sur la compassion. Nzambe oyé pour la botana ndeko oyo azali kobela. Likolo mingi eleki batango mingi bokono esili kolata nzoto na ye. Azali koluka guérison, azali ko se faire soigner, azali ko bimisa mbongo mingi. Ba misusu bazali ko kende bisika ndenge na ndenge kasi nzambe bokono ezali kotika nzoto na ye te. Tango yo zaliko ya nkolo, pona kokango la batonyo so, tika ete, obimisa ndeko oyo, na bokono oyo azalina yango, kelko swa bokono oyo, kelko swa tango esali na nzoto na ye, tika ete omemela ye lisungi. Nzambe to zaliko pesa bana na yo, oyo bazalina ba situation ya ndenge na ndenge, ba problemi ya kobota, ba problemi ya kobala, nzambe tatana biso, to pesi bango na maboko na yo, tika ete yo moko, o balola elongi na yo, o tala makambo ya bana na yo, pe o memela bango lisungi, o memela bango mabota, o memela bango libala nzambe, na tina ete bana na yo, ba ye bako neto la kombo na yo, to zali ko pesa bana na yo, bazalina ba proje o esimba kate, ya ko kangali kambo asala, me ako kaka jame koko kisa yango, ezalina ba oyo parfum akoki ezangi ye, pona ako kisa proje wana, ezalina ba oya koki kozala na makoki na makambo nyonso me projet esimba kate nzambe tozali kopesa nyonso na maboko na yo na ntina ete ba projet ya bana na yo oyo bakangi kosala na milulu oyo tozali kosala ya 60 jours de prière intense ke ba projet wana ekoma realite e se realize nkolo na komo ya Yesu Masia soki ezali na makambo oyo ekangaka bokokisami ya baprojet wana tozali kotelemela nyonso ya mayele ya moyini satana na ntina ete yango esila kokweya na kombo ya Yesu Masia bana na yo bakoka na kokokisa makambo oyo bakangi projet nzambe ya kosala aktivite projet ya voyage oyo esimbaka te bapesaka ye visa te kaka barefus me tozali kosenga na yo na ntango oyo nzambe esila kokokisama projet même ya kosomba lopango projet ya kosala aktivite ya ndenge na ndenge sala ete bana na yo bayeba kozwa nzambe ngolu na ntina ete nyonso oyo bakosala ekokisama tala ba oyo bazali na ba probleme ya mikanda bazali na bamboka mipaya bakoti saka ba dossier nzambe na ba préfecture ba doit ba titre de séjour ba doit ka yango te baninga bazali ko ya sima na poto bazali ko zwa ye akenda sa fait de fois 10 ans plus de 10 ans a doit ka mokanda te mais maintenant Seigneur maintenant que toutes ces menaces de l'ennemi tombent vois ces menaces. Sala ete bana na yo, bazwa mikanda, bazwa ba titre de séjour, ba dossier lisika ba tia yango, e oyo moko obinisa yango, ba benga bango nkolo, na tina ete ba tato la monene na yo, makambo ezali ebele, ezali kotungisa kabana na yo, nzambe ya ndenge na ndenge baza tak ya moyini satana, ba programme ya mabe oyo basaleli bana na yo, ba mauvais sort oyo bazali kobwakela kabana na yo, ba mbasu, ba mopanzi, nzambe ba mwanza,
oye batali kubwa kela bana na yo, ba menace nyoso wana ya mweni sacha na tika ete ekwe isama, baka na yo balonga, koti sabana na yo na 2024, ba dekre ya liwa, oye mweni sacha na asinye kontro bango, tika ete ezala nul e de nul effet na kombo Yesu Masia. Il va me dire que toute arme forgée contre toi sera sans effet. Si que tu la bango penzambe va décréer wana zali ko pasola yango, va cercle va préparer contre bango zali ko bonza yango. Nzambe tika ete bana na yo ba sala balongi, va compter en 2024 pour être ba tatou la monnaie na yo. Toni mi ete nkolo, yo zali ko sala eminene, sunga bana na yo na ba situation nyonso sunga mboka na biso. Sunga, nzambe mokili mobimba, talaba mboke zali na ba guerre, si akimia na yo, o nzambe tatana biso, tika ete o sunga bana na yo, pesa bana na yo makasi, yako zela yo mokonjo zali ko ya, to bongisa mitema, to tika oya mabe, to tika oya mokili, kasi to yeba komi bate la poete to kutana na yo, yo moto zali mokonzi, o zali ko yaka kobota mana mitema na biso, na tina ete to yamba yo, pe o kamba bomo ina biso. Tundimi nzambe, ozali kukoba kuzala na biso, na nilulu oyo kino kusuka na yao, ukupesa bana na yoma kasi, ba, mazala na molende ya kukoba, poete vomye la fin d'une chose que son commencement, poete zali na trésor oyo bombi pona moto na moto, oya kuzua na suka, un cadeau seigneur, pesa makasi na bana na yo, na kombo ya Yesu Masia, mosungi pe mobikisi na biso, to sengi bumu. Amen. Amen. Mais tout le monde est comme ça, tout le monde est comme ça. Journaux, on a beaucoup de tatan zambé, à l'obayali leni sindi oyo. Apocalypse chapitre 21, verset 4, le binabiso. Il essuiera toute larme de leurs yeux, et la mort ne sera plus, et il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur, car les premières choses ont disparu. Amen. Amen. Maton de mingi, tika ete, nzambe moko, mobombi, mobateli, motali, azala na biso batango nyonso, annonce tozana ngoka kani, tozali na kati ya logique, ya 60 jours de prière intense, et nzambe abatela bino, bo lembate, et to continue ti, to komi ko sunda ngomba, to sukisa yango na kime nyonso, to teremi, to komi ko sukisa, na nzembo. Munzilami sukalanga tonele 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 Tana biswa jana di kolo. Kombo na yo ezala mosanto. Mokonji na yo eya. Mokado na yo esala manase lokola na di kolo. Esa biso kwanga ekoki lelo. Limbisa biso nyongo na biso. Ela moko elimbisi biso bango na nyongo na biso. Kamba biso na kasi na komeka mate. Kasi bikisa biso na mape. Poete na yo e jali mokonji, na nguya, na nkembo, lobiko na lobiko. Amen. Amen. Oya mama pamboli na nkolo, ngolo pe kime na nkolo yisu. Olingo na njame tata, pe nisungi na molimo mosanto ezala na bino, okene na kimia bana na nzambe. Amen. Amen. Kuti na biso esili, ye ye ye. Yeah.